Shalom peuple de Dieu. Shalom bana na Zambe. Zamba pambola bino. Zambe a salebi songo luli susuna. Prière na biso ya tat ya lelo. Zamba zwa lokumu. Pona bolingo pe grâce na ye o salebi biso. Tongwa lelo za tongo malamu. Tongwa lelo ya tongwa miracle. Tongwa lelo ya tongo ya faveur. Zamba lola a pambola biso. Partout ici que Joanie Bisso, yé a pamba manaye, pe aneto la manaye, pona bolingo, pe grâce, faveur à Salé Bisso. Merci, na ba diaspora nyoso, merci na bande na Nzambe nyoso, partout ici que Joanie Bino, ba oyo bozo, partage lien oyo, Nzambalola a pamba la bino, merci na bana Londres, bana ya Belgique, bana Paris, bana Canada, bana États-Unis, bana Suisse, bana Suède, bana ya Afrique du Sud et puis na ba combattants ba combattantes nyoso ya partout sika boza awa même na RDC ba obalanda kabiso na prière na biso ya tak ya midi wanaweza kaka toujours votre humble serviteur le pasteur Papi Louis Ndula nzamba pambola bino et sika bozola na biso na ba poste téléviseur na bino nzamba lola a pambola bino lelo bolimbi sa pora mo retard moke moa complications ala ki moke nzamba lola azana biso na tongo ya kitoko midi lelo na pamboli ya partager aimer commenter ça la partage na 10 personnes 20 personnes nzamba lola kozangate ko pambola yo pona ko wela ta tozo ko tanga na mukanda na biso na Marc entra dans le temple. Il se mit à chasser ceux qui vendaient et qui achetaient dans le temple. Il renversa les tables des changeurs et des chaises des vendeurs de pigeons. 16. Il ne laissa personne transporter aucun objet de objet à travers le temple. Et il enseigna, il disait, n'est-il pas écrit, ma maison sera appelée une maison de prière pour toutes les nations. Mais vous n'avez fait un caverne de voleurs. Un caverne de voleurs. Yaya awa nazolo baboye. Nenge tozolo bela makamba nzambe. Toyeko comprendre ya quelque chose. Oezo se passe lelo. Na musala ya nzambe. Bato bele ba pasteur, ba prophète, ba nzambe bele. Yaya tokosa mimingi. Tokosa maki mingi na makambu oyo. To perde meme ba identité chrétienne na biso. A cause de ba faux enseignement. A cause de ba faux doctrine. A cause ya ba faux pasteur. A cause de ba faux prophète, ba évangéliste, ba docteur, ba apôtre, ba oba koti na kati langa na kolo. A la Bible bengi bango. A bengi bango ba vole. Jésus-Christ a bengi bango ba vole. Ye soye. A koutita na koti na temple. Na mokuse ba yebi histoire. Ye soye koti na temple. A kouti na temple nzambe. Batu bakomi koteka na batu bakomi kosomba. Na kati ya temple nzambe. Batu bakomi kosala ta échange. Na kati ya temple nzambe ba voler ba koti. Na kati ya temple nzambe ba cheter na ba vendeur ba koti. Tango nazolo ba cheter na ba vendeur eza ba cheter na ba vendeur oyo ba eza physique te. Nazolo ba cheter na ba vendeur oyo bazali na ndenge ya spiritualité na ndenge ya physique. Comme les faux prophètes na les faux pasteurs. Ba koti na elanga na nzambe.
baye ko bébé sa ba doctrine ya Jésus Christ. Baye ko bébé sa vraie doctrine ya Jésus Christ. Baye ko wena ba bungu na bango non po na ko biki sa banga na nzambe o baye na ba problème. Et si kaba la ki sa bato Jésus Christ o ya zali sauveur bango bazo la ki sa bato ko ko somba côté kabiloko na kate ya temple ko bébé sa mité ma bana na nzambe ko violer bana na nzambe ko détruire bana na nzambe ko lia bana na nzambe mbongo na bisika oyo même pas bako ko lia bana na nzambe mbongo. Ce sont les voleurs, ce sont les voleurs. Oui nako ko sala musala na nzambe ndenge nazo te ya boye ndenge nazo partager na bino prière oyo ya midi soki nzamba simbi mutu te a passer wana azabu ina ntema na mute simba mi ope singa hii wana izali probleme te me na koko yako skroke yote na koko ya nabate ya skrokeri te me si na ta oto zali mate ya wana ekoti na ba babanya na nzabe bele ekoti na ba eglise bele biso na eglise na biso mebe tozo, tozo ko defendre doctrine ya Jesus Christ e pa na biso tozo kaka na e pa na biso tozo kaka na parole na église na biso med na doctrine na biso toujours défendre comme Jésus-Christ na doctrine na biso toujours défendre parole na doctrine na biso toujours basé na parole na prière toujours on dit ça bande na nzambe toujours les choses na tande na lobaki lobi toujours na tande les choses ya commercer bande na nzambe te toujours les choses na tande ya commercer bande na nzambe berote peut-être to kosa mi mingi ma kosa biso mingi mo père de batemere ba père de même bambongo na bango na ba faux prophète. Batu makombi kokotis makotisi église na yabulu yake. Nene papa Patrice ayomba kake. Confusion na kat église koti. Na kena mokili na kuti église na yena église na kuti mokili. Yaya kema na ta auto zali. Kema na ta auto zali to komi na ta moko babe. O bazala ki ba bambikudu ba komba prophète. Ba o bazala ki ba tali sala boko na nzela ba limwa lelo na banzela ba koma kaka ba koma ko sala sala même ba église ba koma prophète ba poto zo banga na nzambe bele ya mo shoko ke na église abongo matei ya vraiment o ya kobongo li sabana nzambe te mezate il faut ba lexa banga na nzambe Jésus-Christ c'est comme le sauveur ba zo lexa ite ba zo we na kaka ba mbongo ko le pre ba mbongo seme pesa tv pesa pesa boye pesa chaîne tonati nzambe lo tali sanga chaîne tonati le mobabe. C'est tant de commis en haut. Est-ce que vous avez des choses même bandana? Baso détruit peuple en Zab. Bato vous comprenez, t'es pas qu'en wapi. Bako ma wapi. Na moma auto zali. Yamu keba na moma auto za. Keba bien aimé na moma auto zali. Na moma auto zali, ton commis en tamoko. Tout en taille à tribulation. Moi, dans un bail, il y a un zonga. Il y a un moni, mamboka, mamboka, comme il y a un lana. Il y a un moni, nation contre nation, comme il y a un télémena. Bitumba, oh, il y a un monde, il y a un monde. Il y a une guerre comme il y a un monde. Et ça, les paroles, on va prendre ça. Moutou, attends, la Bible, vous voyez, ma signe, oh, tu commis, en gros, ça veut dire que arrivé Jésus-Christ, comme il peine. Bate ya biso pendant longtemps koya Yesu Kristo me basine oto komo mona ba pede ba komi na mboka mibali na mibali bazo komo bana na kate eglise eglise peza kwa septango eza na ba eglise bele ba komi kwa septe ba pede ba bana na entre mibali na mibali sentimani ba koyoka mwasi na mwasi ba komi kwa septe mwasi na mwasi wabala na kata eglise. Me batuta nga pe kombo anani na kata eglise wana. Ozo mwana nime eglise abongo ma kombo ya pastere tombo ma ke kombo Jésus Christ. Kombo ya pastere zo tanga ma 90 fois. Me kombo Jésus Christ zo tanga ma peut-être 5%. Toke mwana nime eglise abongo. Ma kombo kwa bimisela ba. Balidem na bongo ma njembo. Bakuma kwa dore manje ba lider na bango kufuko mela bango kongumba mela bango o bibe zoko pekisha ma mutafuka mali bosha muninga mutu
Nzamba na nzamba jaloux. Repens-toi. Bongola motema tika bimana makamboyo. Nzamba lola ako tsunga yo. Nzamba lola ako moni sankembo na ye. Na ba oy nyoso. Bazo ngumo mabolongo na ye. Pona kombo na ye. Confusion dans l'église. Kindoke koti même na kate église. Yamotamu yesu aya lobi. Il arrivait à Jérusalem. Jésus entra dans le temple. Tant que Yeshua continue dans le temple, Yeshua continue dans le temple, a regretté, Yeshua a regretté. Yeshua yoki mawa dans le temple na ye. Tant que yoki mawa, il s'est mis à chasser ceux qui vendaient et achetaient dans le temple. Ayoki ma wakanda pe mati. Abandiko benga na bato abandiko somba na bato abandiko teka. Bato bazo teka eza banane. Bato bazo teka eza ba principaux sacrificateurs. Les pasteurs, les prophètes. Bakoma ko teka ba mayi na kati église. Mayi wana eko memelo même le bikote. Mayi wana eko porte même implicité. Et si kama la kisa yo komba Jésus Christ, mais yo komo teka le mayi. Et si quand la question que c'est le nom de Jésus-Christ qui guérit, c'est le nom de Jésus-Christ qui restaure, c'est le nom de Jésus-Christ qui bénit, mais bambo va comme côté kabamai, a fabriqué bambai naye, a comme côté ka nakata temple enzam. Et si quand il y a parole enzam, parole pas malonga monoko exacte. Après si quand on verse beaucoup moyen pas moli, alors bim mal yo, père bando son bambo n'a pris au yatier. Ba mosusu ba zomem ba pose ba calendrier ba pasteur avec calendrier tiango la ici quand même a tiako ba Jésus Christ ne motema na ye ya avec calendrier pasteur a tiango la chambre a tiango la mbetu na ye ala la kanango photo ya pasteur atambo kanango azamutu azanzambete azamutu apota mina nzela moi si na makila ya mudu mona makambo ezo umela na vie na biso. Biso ba na nzambe makambezo umera makambezo simbate njoka ndeto njwa baba ba to kota to koti sim false doctrine na mitema na biso to meme ba doctrine ba paya oyo nzamba zo ko interdit mere bana Israel na mukanda levitique bo koti sa ba nzamba paya te na ba prophète na ba pasteur ya escro. C'est le temps ya ko arrete ko associer Jésus Christ comme sauveur na vie na yo ko accepter ye. Abengani ba mona kata temple. Ma professeur le kouta ko monte. Ado ko monte professeur le kouta pour aller voir mbongo bibi sele mbongo. Combien de mbongo bibi si? Combien de pasteurs? Même des scrubs ba mousou ba do yiba même na bilamba. Ba do yiba na bilamba. Escroquer mbongo pe escroquer même na biloko andaku. Na bilamba. Souka na bangwe zali ou Bible lobi la mukanda na Matthieu chapitre 7:21. Bible lobi na koye ba binote mukola souka bino no so boro baki na tondi saki ba stade na teki sango balabu na biki saki na bikna na tambu saki ba koka na muri saki ba vegle. Bible lobi Yesu lobi na mukola souka batabo ya koye ba bangote alobaki bosala ke ngona volonté na ndate bosala ke ngona ba propre cœur na bino moko na yebi binote akowanga na batebele mukola souka. Repens-toi. Abandi ko chasse bango. Ba vande. Ba koti na musala nzambe. Na ilanga na nzambe baby. Ba vande ba koti ya yera zo bendo matoi. Keba na biyoka yoka. Keba ya yera pocha baze mususu na na vina yo. Eko boba vina yo. Eko detruir. Eto la nzamba chekati na yo. Mususu ya yera mwono zare ito la malam. Kombe de person. Ba koma ko kushe meme na mibali. Na kate eglise. Prophète a comme ça la église comme église comme elle la folie de l'amour comme ma maman ya mabala azombo ma même azombo ma même mabala batu poye a régner na mwashi wana kokosa la prophétie alobi ka musu azolo bake nzamba yebisingai
po ozwa deliverance na likamboza na ngo ili foto kushenga na yo yo pe na biyoka yuka wana oke okay, opkabin joto na yo profeta bimi na yo me na biloko wana pe bimi tena joto na yo eye kwenye hili shusu plipi eye plipi okabin joto na yo me abimi yo konto kande ayibi nyo shosa ikati na yo bambu suto basina impact. Bamusu ba kota ba chance, bamusu ba kota ba lose. Ba ebi seka yo bimaka na bato. Ata ba sangwe na yo, ata ba sangwe si yo bimaka na bato. Ba shete ba koti na kate musala nzabu. Na ba vande. Ba do teka malobana nzambe ya mbongo. Bien sûr. Soki yo simba mi. Nenga na zote ya boyo simba mi. Olobi te pasteur vraiment. Nenga te ima lubana. Na propre coeur na yo moko. Mote mwane lubi. Ah. Mote na nzambo vraiment. Nenga zote ya na sepeli. Na pambo la ye. Uzoko pambo linga wane. Ezali normal. Ezali logique. Me na koko fonde prophecy. Te po pambo la ngai. Na koko lubi. Liluwa moko te o. Ezali contre. Biblique. Pona zora ambo mwana yo. Bible lubi. Kolongo la te. Kobakisa te. Me batemeli mako mi kolongo la. Batemeli mako mbakisa. Il renversa les tables de changeurs et les chaises de vendeurs de pigeons. Avant qu'on renverse l'église, on a dit que l'église physique, l'église spirituelle. L'église spirituelle, les amis, motema yamoto. Notre corps, les amis, temple à Jésus-Christ. Et dans la Bible, comme je suis content dans notre naïo, nous avons besoin de se prendre okoti za mandamba paya okoti za biloka mapaya kindumba kati na yo kimuguru kati na yo nyosho na yo kati na yo na vina yo ekoti na motema na yo etample za temple nzambe temple nzambe ningakeza na vivre na kati ya sainteté evivre na kati ya liberté evivre na kati ya parole batemele bakoti se motema ya bango ba en bakoti si kofinga bakoti ko yina bakoti ba poazo bakoti kindoki. Nzamba ye lelo na 12 na midi lelo azo chasse biloko wana azo bengana ba vande ba koti na vina yo ba azo bengana ba chater ba chater ba koti na vina yo azo bengana ba changer ba koti na vina yo ba azo changer vina yo jour et nuit ba azo changer vina yo église même on azo lobela lelo na physique. Et l'église, où est tombée ma boca batu. Ce que tu as l'église, le bébé, nous avons le bas. Bah, changer, bah, acheter, bah, commis. Bah, faux prophète. Bah, commis, quand tu as la bien matériel. Bah, commis, quand tu as la bilo, quand tu as embêté. Oh, ils allaient sur le royaume des cieux. Oh, le royaume des cieux, ils allaient qu'on préparer, bah, ils sont tous là. Bah, on va tout à la moté. Bah, on va tout à la matériellement. Bilo, quand tu as la moté, bah, on va bénéficier, bah, on va bon, bah, t'en va le mettre tout cas. Ba voyager ba tsara ba visa ba sala makambe bele bele mais peuple ndambe zo kufa peuple ndambe zo kufa na soif ya parole peuple ndambe zo kufa ba doye batema kende wa pesika po ba ressource ba sala na semence malamu kati na bango c'est le temps ya ko repentir c'est le temps ko zungre Jésus Christ comme sauveur c'est le temps ya ko bungula motema peuple ndambe boke wapi nene li atelema ki. Elie a terminé le peuple Israël. N'a jamais le prophète à Baal. Elie a béni le peuple Israël. Boke wapi. Soki moza ya Baal, bon anda Baal. Soki moza ya Nzambe, bon retourner les gardes, n'abine pas Jésus Christ. Peuple, bon yé bate ba kende wabe ba sambe la wapi. Solution jate. Mais en zambé baza. Baba sa ben zambé n'en soye baza. Et il laissa personne. Voilà notre 16. Il laissa personne transporter aucun objet à travers le temple. Atika il loko mon côté. Atika pe moto mon côté. Et en zambé fo abenga na batu ma beba pasteur ma be pembeni na yo. Atibatika la ta moto mon côté. Batika la te loko te pembeni na yo. Batunyo so baya pona yo ba pia yo ba sheta yo ba pia nda kuna ba pia na mevina yo okuba ko regreter le lot
Mais Jésus-Christ a mis les vrais adorateurs en esprit et en vérité. Mukanda na Jésus le bango. Tango e koki. Tango toza na mo yango. Eza ta oyo les vrais adorateurs ont donné le Père en esprit et en vérité. Eza lisu de ta oko sabatute. Soka moni en église wana to mutu wana to landela ba service à prière. Azo présenté au combat Jésus-Christ c'était ya ya bima. Débarrasser na ye, quatre même connexion na ye. Ba voler ba ye ou ye sa benga bango. Albi ye sa kote alti kata moutomo kote na temple. A benga ni bango a nettoyer temple. Temple tika li sec zon gine nezalaki. Ba voler fond zan balo la benga na bango pe mena biso. Na ba chete. Ba koma konsa la be change. Na mousa la nzam. Change. Wane wuti $1,000 ato kabila $1,000 ato kabila $10,000 wane wuti na motema na yo nene nzambe simbi motema na yo opambola wane zana problem mokote me nakoko fabrike profesi te nakoko fabrike vizyo te poyo pambola ngayi nakoko kosa yo te biso meme na iglizi na biso mayo to pambola kamukola jedi ezana kamutu ye moko rekomandasyon nzambe wa pesa après ça ma vision monisama et pas ya papa na biso Michel Koutou pour la maille au stade de la grande j'ai dit maille wana et ya et ça kana église té maille wana to sera na mutu na mutu ayo ma maille na ye aya na ngoba sambele ya serika ka prier to sera na pas offrande té nous on a miracle to sera na maille wana choki mutu ye moko a calculer que le ko la papa bonde li pona maille na ngai na pambo na papa na ngai oya bonde na maille oyo a pambo li pona évangéliste. Quel est le problème là? Problème est grave les gens. Yo moko décidé que le ko la pambolinga na biki na malade na mayonga moko na yaki nango. Moto na zamba pambolinga na bonje po na ngai. Tika na pambola yo ko pesa ye 10,000, yo ko pesa ye $10, yo ko pesa $20. Quel est le problème té? Mais le nom église est belo kuta maye zaga wana ya pasteur. Ba tie pa na komba pasteur. Ba pesi ba komba maye, ba maye na pesa mo ba kombo. Est-ce que Nzamba yebisa ka ya sanje mayona? Nzamba yebisa ka ya pesa mayona ya Kongo. Yaya bongwana. Bongwana yaya. Tolingi to sambe. Et il enseigna tango a chasser bango, tango a bengani bango na kata temple. Tango a bengani bango na kata temple, Yesu atelemi abali ko enseigner. Et il enseignait et il disait, n'est-il pas écrit, ma maison sera appelée une maison de prière pour toute nation. Yesu atelemi abali ko enseigner bato. Peuple on va dire que somba, peuple on va dire qu'il a aveuglé. Peuple on va dire qu'il a aveuglement. Peuple, on va continuer de faire y a ignorance. Bible a dit, mon peuple périt par manque de connaissance. Mon peuple périt par manque de connaissance. Abadi ko sena, abadi ko yipsa bango. Et comment mieux te nda kunanga et kozala nda kuna lo sambo. Yaya ozali vina yo zaye si pfe si mama na prier. Nena oto yebisa ibino.
awa na église na biso med toza basé na parole toza basé na prière c'est les telles choses on nzambe atia na ministère papa na Michel Kuchu il faut dire tout la kisabanga na nzambe maté ya parole nzambe yali après na sima maté ya lo sambo nezali base yamo de sa même église nous la différent. Il y a beaucoup de même plus sur ma serviteur naïe, tous les premiers étaient différents. Prière, côté lequel la moto te, ça me rend ça bien comme tu as pris bolaka. Nous avons d'abord reçu ma moto, attends la musique, après moi je me donne la RDC. À cause d'un il y a prière. Nous avons d'abord reçu ma moto, avant de même au conduire moko, nous avons d'abord reçu la canne à cause de prière à localiser yo qui vous coûte un amour sur la voie malam. À cause de prière et parole. Il y a beaucoup de gens qui ont dit Josué. Ma, beaucoup de livres, beaucoup de mots, méditant mon jour. Ma maison. Ils ont dit quoi le sang. Ils ont dit quoi le sang. Ils ont dit pour la nation Mobimba. Ils ont dit que vous avez dit allez. Dans le monde, allez faites toutes les nations mes disciples. Allez faites toutes les nations mes disciples. N'a pas besoin d'un disciple si qu'on s'allie à n'a pas été à eux. Oh yo yo yo, capé, on peut le côté de l'homme sous. Le sambo, le minda qu'on a mis à l'inda qu'on a le sambo, penda qu'on a, il y a parole. A bengani bango pa enseigne bango. Kaka na 17. Mais vous n'avez fait un caverne de voleurs. Ndako na ngai zalaki ndako ya losambo, ndako bato bazoko bika, bato malade bazoko bika, bato bazoko yoka eloba nzambe, bandoki bazoki ndoki zo sila. Mais bito bosali ndako na ngai, bosali ndako na ngai caverne ya ba voleurs. Ndamba bengi bango ba volé. A bengi ba faux prophète ba volé. Ba komi ebele. Ba komi ebele na mokiliya ya. Faites attention, fongola miso. Ba volé ba koti na langa na nzambe. Ba volé ba koti na musala nzambe. Ba volé ba koti ebele na kati ba tel ba komi même na kisasa wa sutu na kisasa wa. Ya ya nama wa. Na kisasa nama wa musu ba tano na betalatana. Ba komi même na ba wenze. Ba komi même na ba bis. Bakomi koton di sabato meme na basse a po. Baba mona agak. Nzamba tali singai. Misoko tali mutabongo azam meme bazete na parole. Okomona bisika bongo tala bana na nzambe bele. Aveuglement. Mon peuple parie par manque de connaissance. Mon peuple parie par manque de connaissance. Mon peuple périt par manque de connaissances. Mon peuple périt par manque de connaissances. Ce que j'ai connaissance, mais moi d'ailleurs, vous allez éveiller. Au Kolingate, c'est moi, ça m'a bien contre la Katina yo. Au Kolingate, c'est moi, ça m'a bien la Katina yo. Namukana, acte chapitre, acte des apôtres, chapitre 2, verset 21. Bible le dit, quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Acte des apôtres, chapitre 2, verset 21. Et le dit, quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Ce n'est pas nous, les pasteurs, qui sauvé. Et le dit, qui sauvé. Et ça, comme Jésus-Christ. Merci, Père Nanzam. Nous avons pas pour la bino. Maintenant, je vais vous remercier. Tout le monde est sauvé, Nanzam. Zambé malamou. Zambé malamu, Zambé malamu, malamu malam, Zambé malamu, Zambé malamu, Zambé malamu, malamu malamu, Yesu bolingo, Yesu bolingo, Yesu bolingo. Bolingo, bolingo, Yesu, Yesu bolingo,
Yesu bolingo. Yesu bolingo. Bolingo, bolingo. Oh, Zambe malamu. Zambe malamu. Zambe malamu. Malamu, malamu. Zambe, Zambe malamu. Zambe malamu. Zambe malamu. Malamu, malamu. Irunga nanga kumbama. Irunga nanga kumbama. Makasi nanga kumbama. Kasi nanga kumbama. Elika nanga kumbama. Elika nanga kumbama. Makasi nanga kumbama. Kasi nanga kumbama. Wipe neme. Bana ko pambola za. Na pamboli yo. Na pamboli yo. Na pamboli yo. Na pamboli yo. Yawe pambama. Yawe na metoli yo. Oza manamu le tout puissant. Oza manamu zamba lola. Na pamboli yo papa. Na pamboli yo le roi de roi. Na pamboli yo le tout puissant. Yawe yo pambama. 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 Na pamboli yo. Na metoli yo. Kumbama na yo Jésus. Le roi des rois, le tout puissant. Zamba motema malam. Na pamboli yo. Oza malam Jésus. Oza malam le tout puissant. Na pamboli yo Yesu. Yo pambama. Yo pambama. Yo pambama. Yo pambama. Yo pambama. Yawe yo pambama. Na midian le lo. Na pamboli yo. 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 Pambama na yo papa. Pambama na yo le roi des rois. Pambama na yo Yesu. Na pamboli yo papa. Au nom de Jésus Christ. Bande ko senga pande panaza. Senga pande panaza. Le panaza mera kokite. Na tambuza ko moyina ngana ignorance. Yesu Masia. Na kosa ni mingi. Leo na sosoni na ye pana yo. Yokela ndama wa. Yokela ndama wa Jésus. Yokela ndama wa le tout puissant. Yokela ndama wa le Saint d'Israël. Yokela ndama papa. Yokela ndama wa Yesu. Yokela ndama wa papa. Yokela ndama wa Yesu. Yesu Masia ndama lola. Yokela ndama wa. Yokela ndama wa. Mawana yo papa. Na vina ndai. Mawana yo na wamo inandai. Mawana yo na vina ndai. Na sengi mawana yo papa. Yoka mawa. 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 Mawana yo. Na vina ndai. Yesu Masia. Na tamu se duomo inandai. Na ignorance. Na tamu se duomo inandai. Na niye batite. Yesu yoka mawa. Na vina ndai papa. Zamba lola. Mawana yo. Na vina ndai. Mawana yo. Na bomo inandai. Mawana yo. Yesu Masia. Yoke landa mawa. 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 Mawana yo papa. Mawana yo papa. Yesu. Yoka mawa. Na bomo inandai. Zawe sopa mawa. Yawe sopa mawa. Yawe sopa mawa. Yawe sopa mawa. Na vina ndai. Na nibote nandai. Yesu Masia. Zamba lola. Yoka mawa. Yoka mawa. Yoka mawa. Mawana yo sopa na. Mawana yo sopa na. Mawana yo sopa na. Yesu Masia. Na midia lelo. Mawana yo sopa na. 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 Au nom de Jésus Christ. Oui, bien aimé. Tozo ko sambe lanza. Tozo ko sambe la le roi des rois. Jésus Christ est des miracles. Nzamba tango nyonso. Nzamba pambo la ma. Nzamba neto la manaye. Odo senga le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Makila mwa nampate. Et petro la yo. Le sang de Jésus Christ. Et l'ombre la botoute, l'ombre la mbindo. Na vina yote mwa nilisa mkulibale le.
le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'agneau, sopona la vie nandai, sopona la vie nandai, longola mbindo, longola nyoso mabe, yabo tutu, makila mwana mpate, makila mwana mpate, yeso kola nai, makila na yo, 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 yeso kola vie nandai, yepe kola, yelongola mbindo. Elle est la semence à votre tout. Elle est la semence dans ce côté de la vie. Na yo. Semence à blocage. Semence dans ce côté de la ba côté de la semence à ma bé. Na ma faux pasteur. Na ma faux prophète. Ba semence à côté de la vie. On met la bambé. Ba maï. Ba moussouba tungula bango. Na ba clean. Ba moussouba lekisa bango na sa makolo. Ba présenter yo même comment Jésus Christ était. Ba yambi so même Yesu te. Loba na nzambe semence nonso. Oye na yoka même na bambate ya mabe. Eza semence. Na bilamba kolata. Na ba maï ba menisa yo. Na ba jui ba menisa yo. Surtout awa na kisasa. Ba jui ya rouge. Yaka na jui ya rouge. Yaka na jui ya rouge. Oke lukuta muna kata eglise ba somba mo deja. Bacha bacha koma koma pasteur bazé combo ya miracle moko ba bambi na jiwana o meli ango eloko moko te e kunjo ngande koti o semasa mabe banda ko lobela semasa mabe mabe yelo mbana fina yo semasa nyoso ya mbindo semasa nyoso e kote na vina ndai makila na yo yelo ngola mbo makila na yo yelo ngola mbo makila na yo yelo ngola mbo makila na yo makila na yo makila mwana mpate makila mwana mpate yelo ngola mbo yelo ngola mbo makila nyoso makila na yo papa yelo ngola semence wewe kote na vina ndai wewe kote na vina ndai ya mbindo ya kimboki ya mate ya mabe semence nyoso wewe vande na nana ndoto makila na yo yelo ngola mbo yebe bisambo makila na yo yebe kambo yelo ngola mbo na kombo na Yesu le sang de Jésus longola semence ya mbindo ya botutu ya mate ya mabe ya makila mabe Yesu Masia ona yoka yekota na ndoto makila na yo yebe bisambo yelo ngola mbo yekwe sambo na kombo na Yesu makila na yo makila mwana mpate yelo ngola semence onode Jésus Christ Oto senga molimo santu na zamu. Molimo santu na zamu. Yaya. Epeto la yo. Pardon plutôt. Molimo santu na zamu. Epe la moto kati na yo. Molimo epe la moto na vina yo. Molimo na zamu epe la moto na mwemwe na yo. Molimo santu na zamu epe la moto na vina yo. Pe la moto na midia lelo. Pe la moto. Molimo santu na zamu la musabadon. Ba dou e oyo e kufa na vina yo. O mela di mela mela. O lekala ba service ma be e bomo mota molimo santo. O ba lekiso na sema kolo. Ba bomo mota molimo santo zaka na ngo. Ba bomo meme na ba ndoto na ba vision zaka na ngo. O luta ka isusu te. Loba na midia lelo. Na pela na zonga na eta original. Ye molimo santo na zaka presa moto. Tomo ni zaka tebo lelo. Molimo pela moto. Molimo pela moto, pela moto kati na ngai, pela moto kati na ngai. Na musa makabo, oye sala kate, makabo nyoso, Yesu Masia, pela moto, na pela moto, molimo santo, pela moto, molimo santo, pela moto, pela moto na vina ngai, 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 Yesu. Pela moto, molimo santo na zamu, na pela moto, na midia lelo, ena musa makabo, oye kufa na vina ndao, ena musa makabo, oye sana katena vina ndao, ya we pela moto, na midia lelo, na pela moto, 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 moto pela na vina ndao, na pela moto, na midia lelo, ya we nza balola, e boma, etufa ngai, Yesu Masia, na koma etufe,
na lote kate na mona kali susu te mbalena leka na service oyo nzamba lola mai makambunyo selala na vina ngai me na bigele lo na pela moto na migele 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 lo na pela moto ya wena pela moto moto na yo e peli sangai na pela moto. Jésus-Christ, bien aimé, toujours pour attaquer, toujours pour attaquer, aujourd'hui, bébé sa puissance, Seigneur, aujourd'hui, bébé sa puissance, Seigneur, sa mon éternel, aujourd'hui, benga na mini mon yon soya voutuma, na zina yo, na bobo ina yo, en voutuma kimboki, en voutuma yon soya mon éternel. Tobe ngela ngoba kana koma Yesu. Moto pela. Na bengani. Amvutuma. Na zina ngai. Na bengani. Amvutuma. Na bona ngai. Na bengani amvutuma. Na zina ngai. Yesu Masia. Na migele lo. Moto pela. Amvutuma. Na zina ngai. E pela moto. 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 Amvutuma nyoso. Na mode tele. E pela moto. Envoûtement nyoso, envoûtement, la mort de ténèbres, épée la moto, na vina ngai, na bobo yangai, moto pela, moto pela, moto pela, moto pela, moto pela, moto pela, au nom de Jésus Christ, yaya tozo sambe la nzambe, ozo bengana, loba na nzambe, abengana ba chete na ba vande, na vina yo. Ba oyo nyoso be skroka vina yo. Ba oyo nyoso ba kota semansa mabe kati na yo. Ba vande na ba shina ba chete. Na be change. O ba sala ka be change. Na vina yo ba sala e change. Ba boto la yo vre vio za laki na ngo. Ah. O do be na ba chete na ba shina be change. Komo ni vina lo lo. Ba bima. Ba bima. Ba chete. Na be change. Yes ma shia. Ba vande na ba change. Ma vendeur n'a pas changé. Ma prima la vie n'andaï. Ma pela moto. Yes, ma chia. Zamba lola. Yes, ma chia. On n'a plus ça de Jésus. On n'a plus ça de Jésus. Ma prima la vie n'a pas tendé. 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 Moto pela. Moto pela na mine tete lelo. Oye nyoso baya. Na vina ndai. Kwa shete. Oye nyoso baya. Kwa sombo na vina ndai. Ba vande nyoso. Ba bima bakende. Ba pagatambangu. Na vina ndai. Na bobo inandai. Na vina ndai. Na bobo inandai. Ba bima. Ba libere toto nandai. Ba libere vina ndai. Yesu mashia. Moto pela na mine lelo. Moto pela na mine lelo. Ba bima bakende. Ba libere vina ndai. Ba chete, na ba vande, o ba vande vinangai, o ba teka mo inangai, o ba chete vinangai, ma bi na ba kende, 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 na koma libre, au nom de Jésus Christ, bien aimé, ça va pas mal yo, ozo bengana ba o nyoso ba ya na vina yo, ba sala ben change. Ba changer nyoso. Ba zo vivi na yo. Ba mwa kenda na mwa ba lati sa yo vi. Ya pas ya minyoko. Ba tu nyoso ba cheta. Ba sala vi na yo change. Bibi lo bi abengani na be changer. Be changer na ba mbongo. Me ol mwa zolo be la lelo. Ba to ba changer vi na yo. Be changer no ba changer vi na yo ya ya. Ba zo vivi na yo ba kenda na mwa. Ne ba pesa yo ba pesa yo vi moko ya kolera ya kozanga ya pesa minyoko onoke ne kobote la vi na yo ozozo msira bango vi na bango toni mta mtira lelo yeso o nyoto ba sala be change na vi na ngai na bobo ina ngai yesu mashia ba bima na boto linde to ngai na boto li vi na ngai o ba kende na ngo o ba sala be change na vi na ngai na midia lelo o nyoto ba baba ba kende ba. Oh, ba changer vie nangai. Oh, ba changer vie nangai. Ba changer vie nangai. Ba changer vie nangai.
changer vie en gai. Va changer vie en gai. Va changer vie en gai. Va changer vie en gai. Moto pela. Et si comme ça, na ba cimetière, na ba zamba, na sena mai, Yesu Masia, na ba village, na ba forêt, Yesu Masia. Et si comme ça nous te rendons. Et si comme tu m'as te rendons. Et si comme ça les changer la vie en gai. Yesu Masia moto pela. Et tu mama, nda balola, vie na maison en gai. Bobo na maison en gai. Et si comme funa yango, na milangi, na ba ndumba famille. Yesu Masia, na la rue Maloba, na bima, vie na bima, vie na bima. Vina debima, vina debima, vina debima, naba fore, naba senambay, naba njumba butu, ya kindoki, ya fame, ya botata, ya koto mama, na yebate, na yebate, aza la mukola mwana muke, oya mema vina ndai, nabima, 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 nabimi lelo, nabimi lelo, nabimi lelo, au nom de Jésus Christ. Bien-aimé, obimi lelo, tozo koba na prier, tozo koba na prier, nzamba benga na bango na temple, yope na midi ateke lelo bazo bima, lokola Jésus Christ a benga na bango na temple akuta bango, bazo sala de change, bazo ko achete pe bazo ko teka, nana teka vina yo. Prière à midi le long Yahweh. Abi Misayo si kaba teka vina yo. Nana sale change la vina yo bien aimé. Prière attaque à l'élo vina yo. Ma odo zongi samonde le zalaki. Nani oe loba ke vina yo go chouka ma tia kwa na vina yo. Ma yongo la kwa wana ma tia na vina yo. Ma tia vigil. Puisque ta vie. Et si ma mie pa na mboko lansam. Et si ma mie pa mo ta mokilite. Et si ma mère a famille, il y a un doki n'y a pas de télémi. Aza na moukolo mwana mouke. Oye ba yete. Na midi atake lelo. Atike le onjela. Afungre onjela. Oye télémi na vina yo. Aza na moukolo. Aza na moukolo mwana mouke. Oye ba yete. Njela na lo fongwama. Banda ko fongwala. Banda ko fongwala. Na fongwali njela. Oye télémi na vina ngay. Oye télémi na vina ngay. Yesu Mashiya, bango te fami, ya kota bo tata, ya kota bo mama, oba telema, na kombo na Yesu, Yesu Mashiya, ona pusa de Jesu, na kombo na Yesu Mashiya, baza la libere, nzela la bimatika la polele, basa le change. Ba kende na njoto na yo kitoko. Tala santo za kanango. Tala boto za kanango. Tala olengo za lakana ba chance. Ba kende na vi mwana. Me balata yo vi ba mari de nui. Ya ba femme de nui. Balata yo basha butu. Balata mi bala butu. La midi atake ya lelo vote zo pela. Ozo kende ba mari de nui ba zo lengo la vi na yo. Ba zo lengo la ndaku na yo. Ba zo lengo la mbetu na yo. Ba kote mwana ndaku na yo na mbetu na yo. Ba pela moto. Ba pela moto. Amaïdenu, Yesu Mashiya, Nabutu, Nibala Butu Bacha Butu, Mapela Moto, Moto Pela, Epeki Sabango, Yesiki Sabango, Badana Poussas Bokote, Badana Mbouya Bokote, Namidia Takaleo, Moto Pela Nakuranga, Moto Pela Nakuranga. Motopela, la chambre est paix. Motopela, au nom de Jésus Christ, au nom de Jésus Christ, bien aimé, Banako Perisamoto na ndaku na yo, Perisamoto na chambre, Perisamoto na vie na yo, Perisamoto na cuisine, Perisamoto na basapato, Perisamoto na bilamba. Pesa moto na banjungu na bakopo. Pesa moto na biro na yo. Pesa moto na zina yo. Na banda nomba na yo moto pela. Moto pela. Na perisi moto. Moto pela. Na ndaku na ngai. Na shambe na ngai. Na zina ngai. Na binama na ngai. Na moto uka moto. Na ndaku moto. Na basapatu moto. Na binama moto. Moto
famille nanga. Mote pena. Mote pena. Mote pena. Mote pena. Mote pena. La paix. Le Seigneur Jésus-Christ est là. Nzamba to mona. Bato ba nyoko li vino pendant longtemps. Mais la prière et attaque à midi de l'eau. Dieu a changé quelque chose. La prière attaque à midi de l'eau. Dieu va restaurer quelqu'un. Dieu va restaurer quelqu'un. La midi attaque à l'eau. Nzamba l'eau là. Bible le bine m'kandana acte des apôtres. Chapitre 2 verset. Et 21. Quiconque invoquera le nom de l'Éternel sera sauvé. Il y a la milliard de l'opiqui. La milliard de l'on va la restaurer. Nous avons eu un bateau dans le monde miracle. Nous avons prié le haut. Nous avons l'ouvrir ma chète dans la vendée. Na vie na yo. Banda, confondre la vie na yo chico. Banda, confondre la vie na yo. Vie na yo fongama. Na fongole vie nangai. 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 Fongoma, fongoma. Vie na yo fongoma. Na kabula yo fongoma. Na prière attaque lelo. Vie na yo fongoma. Komo na yo fongoma. Na prière attaque lelo. Vie na yo fongoma. Fongola vie na yo. Fongola mushala na yo. Fongola ndo na yo. Fongola vie na yo. Vie na yo fongoma. Yeshua. Vie na yo fongoma. Na fongoma. Na midi attaque lelo. Na fongoma. Na midi attaque lelo. Na fongoma vie na ngai. Na fongoma bo na ngai. Na fongoma mushala na ngai. Na fongoma ndo na ngai. Makambura ngai to fongoma. Na fongoma Yesu Mashia. Bien aimé, tellement l'esprit de mort, tout comme on a souka, tellement l'esprit de mort, oh, et mieux c'est tellement la vie na yo, na moi douteux, esprit de mort n'a pas yo, esprit de mort, y'a la catafal, y'a la malade, mieux c'est mon éternel, tout comme le chambre, esprit de mort, n'a pas du chio, esprit de mort, n'a pas du chio, esprit de mort, n'a pas du chio. Bimana vi nangai, bimana ndako nangai, bimana mushara nangai, na mushara nangai. Esprit de mort, yaba accident, yaba enlèvement, yaba mort subite. Na kombo na Yesu Mashia, au nom puissant de Jésus Christ. Esprit de mort ke, maladie ke, maladie incurable ke. Na vi na yo, okomi sauvé. Na mide teke lelo. Nzamba lola telemi, mote preli. Nzamba lola sali, nzamba lola kangoli. Nzamba zoye bisangai. Bate bele. Na prière oh. Mamoni miracle. Bate bele. O bazana ki connecté. Ba prière. Nzamba lola. Amoni sinkembo na yo. O zani vrais adorateur. Tu es vrais adorateur. Tu es vrais adorateur. Et vrais adoratrice. O adore nzambe na mirete kalelo. O e pomboli nzambe na mirete kalelo. Bible le bi. Le vrais adorateur. On doit le paix. En esprit. En vérité, n'est-ce pas adoré Nzambe dans Gizinanga, Nabisson à Mileta Kalelo? Yaya, vous allez vrais adorateurs, vrais adoratrices. Adoré Nzambe sincèrement. Nzambe pas mon avis na yo sincèrement. Nzambe pas ta makamura yo vina yo sincèrement. Non, n'est-ce pas adoré Nzambe dans Mileta Kalelo? Ah! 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 Nzambe miracle. Mileta Kalelo, tito mon a pourquoi? Tito mona 20h 21h Nzamba changer ba donner vie na yo. Tito mona pokwa lelo. Nzamba matisa vie na yo. Tito mona pokwa lelo. Nzamba lola kota makamba vie na yo. Tito mona pokwa lelo. Makamba donner vie na yo changer. Histoire vie na yo changer. Nzamba se ki sa mutu moko. Tito koma mini, tito koma mini ya lelo. Notre Dieu puissant. Notre Dieu puissant. Victoire, trois fois comme victoire, victoire, victoire. Nzamba lola pambola yo. Pambola nzamba banaki na biso. Akomi na biso na suka. Élevez le tout puissant. Élevez le véritable Dieu. Nzamba bongi na nkem. Nzamba bongi na gloire.
Yesu Masia, to pambo liyo, to neto liyo, obomba nite, ozama lab, pona bolingo rayo, pona gratu salibiso, na mibeta kalelo, pambo mana yo ya, neto na mana yo, Yesu Masia to pambo liyo, na kombo na Yesu Masia, amen. Yaya to komina suka, nzamba pambo la, mama koleti kalo, mama nandai nzamba pambo la, mama koleti kalo, nzamba pambo la fani mapasa, Ndamba pambola Glody, ndamba pambola Fanny, ndamba pambola Pitu Mayola, ndamba pambola Jido, ndamba pambola Yo, ndamba pambola Glody, ndamba pambola Fanny Mapasa, ndamba pambola Bino, ndamba pambola Pitu Mayola, ndamba pambola Bino, ndamba pambola Bino. Eya nzamba pambo la bino. Nzamba pambo la bino makasi. Nzamba pambo la bino. Journal lelo. Eza journal moko malamu. Nzamba pambo la bino yaya. Nzamba pambo la bino. Na priere atake ya mila lelo. Nzamba pambo la bibish. Ndamba pambo la bino. Ndamba pambo la Alice. Ndamba pambo la Jido. Fanny Mapasa, mama Colette Kalo. Toujours présent. Bino tout votre qui. Na sa présence en Zambé. Ndamba pambo la bino. Vraiment. Lelo. Ndamba pambo la Myriam. Ndamba pambo la. Toujours mama Colette Kalo. Mama Zerfani Mapasa. Ndamba pambo la Pichu Mayola. Ndamba pambo la mama Jenny Sam. États-Unis, Ndamba pambo la bino, Ndamba pambo la bino, ya trop dans ma kenda, Ndamba pambo la bino, Ndamba pambo la bino vraiment, Bozaye Belé, Jidor, Ndamba pambo la Fanny Mapasa toujours présent, vraiment prière au Ndamba pamboli, Ndamba sali bino makama minene, Ndamba pambo la sœur Josh, Ndamba pambo la bino makasi, na prière na biso ya taka lelo, Ndamba pambo la Salazaku. Ndamba pambo la Salazaku, ndamba pambo la bino, vraiment, bosa la connecter, bo partager. Prière ya midata kelelo, nzamba lola pambo la bino, ezama la makasi, koza la pembeni ya nzambe, ezala kande boye, o eza famille bimba. Famille bimba to sala, famille chrétienne, nzamba ayatali sakabiso makabebele, nzamba to komi na suka bien aimé, to zala na problème la biseau ya chaque parcelle et a contribué massivement contribué pour la chaque parcelle l'église mède sera contribué en zambalo la rotique ayoté contribué pour la chaque parcelle à mède tinda 1000 dollars 500 200 300 150 pour la contribution à chaque à l'église à mède numéro à la moko na sa bande écran ayo au moins numéro ya papa na biseau Michel Kuchu sera tindi na moyenne sur la banque nous recoma. Nzambalo la kozanga te opambo la bino. Contribuer massivement. Bible le bila mec idem, c'est le seul qui reçoit. Merci pour la bolampe ngolo continuité à temps. Ce qui nous a mis la tête, tokutani lobby. Nzambalo la pambo la bino. Bye bye.